Bonjour à tout le monde, Zanganoko Yabana, les tontons de tout le monde, Gilmas, je suis là toujours pour vous. Merci na confiance que vous avez. Merci na tanyo so boza ko zapona ko visionner ba vidéo na ngagno en tout cas je vous suis très reconnaissant bino ba tu asika en tout cas merci na ko face bo pesinga merci na abonnement na bino na ko pesa bino toujours makambu ndenge za la kaba ba analyse bio bino ba tu ya ope ba première fois pona ko tala ngai na ko inviter pardon na ko inviter pe bino bo s'abonner massivement na chronique du net tv bo ko zala jamais déçu. Yo arena ya Kofi Olomide eza ko pesa probleme makasi. Yango na ko la kisabino difference entre Kofi na Fally Ipupa. Na mukuse na kozala mulaite antukana la kisabino difference eloko eza ko pesa eza ko tia musukusuku entre bangomi bale eza eloko amuke eza makasi eza ebelete. Bino batu ko comprendre se na lobby likambo boyo bozana ngo d'accord te bobosa na te ko chela ngani ni ba commentaire na nationa comme ça na tanga ngape na yeba eloko na yeko la parce que le monde eza école école eza école chaque jour. Alors pour avant na mona ki ba communicateur a fali bazole kana télé bazo sala makamba za ko loba kutu ba komi na nivwa ko loba ba kende ko retirer ba bazo sa ba waro ba kende ko retirer mbongo na bango ya babiye po ba kota yu arena te avant na koma kuna na ko yebisa bino yu arena ya Kofi Olomide deja il a deja vendu plus de 28 000 billets sur la place ya 4 ya 40 000 places sala ya 40 000 places Kofi Olomide a deja vendu plus de 28 000 billets. Fallait oteka combien de billets? Faut toye bakapé. Ti a vendu combien de billets na yo arena na yo? C'est ça. Alors eloko na eza ko troubler nga mingi ko mona ke le ba communicateur ya Fally ba promoteur ya nini ba oba sa baza ko sala promotion ya Fally baza ko sachane na Kofi Olomide pour rien pendant que baza na musala munene ya ko régénir équipe na bango. Ya ko régénir ba wario na bango po ba protéger ba soutenir ba tek ba somba Fally bazako bunga komba na bango bazako kende kipelekesi bazako prendre tema ka bazako sala bazole kana tele ko lekisata mais réalité ke il faut ba régénir ba tuna bango avant na ko makuna botala nanu osatire ya F victime. F victime ya Fally bola kisaba musicien oyo azo sala fierté ya F victime ya Fally Ipupa. Musicien ni oyo azo sala fierté ya Fally bola kisangata moko kaka. Oyo azo tia ba nzembo boy Congo pe bazo koyemba parce que toza koloba Fally bozo koloba Fally za star moko ya Afrique soki ndenge nini. Bola kisa mutu oyo Fally azo kobimisa pena bato bazo koyoka epe bazo kosepela. Pona ngana lobaka F victime batu wana nyoso baza ba victime ya Fally. Baza ba victime na musique ya Fally. Depuis Fally a sala orchestre depuis 2007 ti lelo totika la jamais komona mutu oyo aza ko simba pena toza komona relève ya Fally mutu oyo aza ko sala fierté ya kari ya nini ya F victime azate. Ce sont des victimes. Bango yango basi ba comprendre que Fally aza komite ka ye moko bazole kasika mikolo na tele komite ka bango kaka bango bazolo bela sou Fally te botala makamba za koloba na tele bazolo bela sou Fally penza penza te e komika ka bango na bango ba comprendre ke baza ba komi ba bazaki ba victime depuis plus de 16 ans soki bo changer te boko kene musika te parce que osatire ya Fally ezo simba lisusu te na makambo ya na monde ya lelo ya musique. Sika erbo zako, sika na zongi, sika na koti, sika na kozi, oe zako mema mbutu mbutu. Boyo kanga bien. Fally aza na basi miyo d'abonne na Facebook. Sebo kena ba na Instagram, na nini yo, soko YouTube aza na pli de 2 miyo. Me pourquoi batu bazako somba ete, pourquoi bazako kosome Fally te? Parce que batu wana se so de zafa. Batu o baza ko supporter Fally Ipupa na ba o baza abonné na ba Facebook ya Fally na ba nini ya na ba YouTube ya Fally eza bana tamsu bana ba 15 ba 12 wana bango baza pe na droit kufungula ba YouTube na bango ba Facebook ba ko kiko follow ya mutu nyoso balingi. Cela ne veut pas dire que baza na pouvoir d'achat bana wana ba kiko zala ebele baza ko supporter mutu mais baza na pouvoir d'achat ya mukema kasi pouvoir d'achat na bango eza na se. Yango boza komona Fally so makamnyo sa zako sala, zako somba, zako sala boye, azako sala boye.
ba makambo ya disque ne baza kolobela mais eza kosimba te lokuta na lokuta sike eza ko baza ko build lokuta chaque jour ti bakomi na niveau bazokoka suko kosa te mpona makambo ya disque d'or. La raison eza simple, bana wana baza na mbongo ya kosomba ba CD te ya kosomba miziki te. Ye soki azwi $100 na ye nini bakolation bapesaka bango balocation na bango apesaka ba $100 wana tams par semaine, soit par deux semaines. Sometimes pe ba 20 euros par semaine. Mutwana kozwa tani na okene kosomba disque. Yeso ki azwi hamburger na ye, c'est tout. Akokene na YouTube koyoka fali. Azana ta okene na nini na Spotify te ko s'abonner kuna parce que azana mbongo wana te. Wana ezaba na mike. Botala sika kote ya Koffi Olomide. Ezaba to deja ba évoluer na ba kola deja ba responsable ba tu ba ba salaka. Bangonde ska ba para ya babana oyo bazolinga bako bafali nde babato baza ko supporter musique ya bako fiolomide difference ya ngwana soki lelo ko Koffi azako azak capable ko kotisa 28 000 billets azak capable ko teka 28 000 billets sa ko beta après soki 6 à 7 ans ya absence na yena niveau ya par ya France ya Europe mobimba. C'est qu'il est terrible. Il n'est pas un musicien à Kosakana naye. Aza makasi. Koffi Olomide wana. Aza na age naye. Mais a fouti sa batu ba billet. Bakota batu ba somba pe plus de 28 000 déjà avant concert écoute. Toza plus na toza na ba 5-6 mois pour concert beta. Mais déjà ba plus de moitié. Si ka fali oteka combien? Concert na yo ya URE na emona na kate. Eza la kate. E bon maka. Eza kate ba photo. La qui sa po total to mona na kati mouke batu ezalaki vide na ebande ya kose ezalaki vide. Toko ki pe ko comprendre po ba periode wana ba kombata baze ko tchema mobulu me quand même oteka ki kombie. C'est ça la ba realite. Bino batu boza ko leka pena po na ko nini ko focaliser na système ya ko déséquilibre promotion ya Koffi Olomide na kose na ye ya U Arena. Bozole ki satana bino, tana bino falaki bo sala sisteme, bo tala, bo luka solution na makambu, o eza ko simba tena nini, na sisteme ya fali. Aveke machine o eza sima ya fali, machine munene boye, so ki fali eza kapable te, ya ko tenir, eza tuka shite moko ya mabe o fali eza ko sala, eza shite ya mabe makasi. Se bo tali Koffi, banda abana makambu na ye ti lelo ayebi sisteme ya korejenir bafani na ye azana bafani ya mikolo azana bafani ya ba age moyenne azape na banani na bafani ya ba age ya se bato baza kolinga kofali pupa ba jeune belona ba kolinga pe Koffi Olomide me ba musicien sika ba musicien ba bafani o balinga kapena na tolo baba fani ya miziki kongolezi. Bazana na difficulty ya kosomba ba miziki neti batokosi. Mi baba maneni ba kosomatera ya miziki kongolezi. Balinga kana bangoka mingi ba system ya barapi. Ya barumba, sorry. Nabili rapi. Siba kama barumba. Kongole aza tujuru atashe na rumba. Malgre sa, malgre kuwa. Mutu akoyoka na ye fali. Akoyoka fali mabeza teme. Po asomba ye komi na pasi. Yango boza kumona bazola kisa. Azana pli de 90 million ya de vie na tokos bako boko tala ta 100 million 200 million mais rendement ni nazako rentabilité ni nazako zona makambo wana wana ndesika problème eza ezana ba musicien ba bazako tala bango mingi te ba nombre d'abonnés na bango eza muke par exemple Koffi po nazolo bela bango mibale Koffi azana ba nombre d'abonnés muke mais tala nombre ba abonnés na ya muke wana bazokende kotondisa yu arena deja. Yo ba abonné belé yo arena bazo ko kisakuto ata moitié té. C'est ça et si ka bozo mona ba différence na ba problème eskeza et puis na mauna nini na kaya ya fali pupa. Alors Koffi alobaki nganga ata soka za ko lakisa mwana soki ba magie nini atika za ka tujune loko moko za ko bomba. Awa ndes ka toza ko mona esika Koffi il faut approuver. Avant de ce Koffi il faut approuver Fali de qui il est capable, de qui il est et de quoi il est capable. Parce que awa
bakomi kosala sika net competition basali net sika affrontement entre bango makambo ezalaki fanani erichena wera lelo ezokoma sika makambo ya Fali na kufio lomide awa sika Fali fo la kisake ya komi kinga leki fa aleki Kofi Kofi pe komi na sisteme ya kolakisake yo za mwana kotika la pe mwana sika preuve na ye ekozala na nini na URA na oyo nde esika ekozala na minute deja si alakisi preuve na ye parce que koteka deja 28 000 billets ce n'est pas donné à n'importe qui 28 000 c'est 28 billets vendus et loko na koyebisa pe bato ya Fali bo retire ba billets na nini ba billets na bino ekochanje nini victoire ya Kofi Olomide te Kofi Olomide ayebani na niveau ba Cameroun ayebani na Côte d'Ivoire ayebani na ba Sénégalais ba Ben ba Benin ba Burkina Faso ba Tchad ba Rwanda ba bamboka wana nyoso bato baza na Europe wana bakoya pona Kofi Olomide bino boko loba makambo lingi koloba mena ndenge ya mupepe na ndenge ya pema na ndenge ya mpeve Kofi aleki Fali na musika nazo ko prendre herboza koloba jalo ako jalouse Fali na likambo nini po kote ba evre Fali azamu sima makasi kote ba evre kote koyebana Kofi aleki na musika kote ba spectacle Fali azael kote ayebi penza te kote spectacle kote ba show aiza makambo ya Fali te na age na ye a baby si te penda eloko wana ba musicien ebele bazaka ata soki azana ba evre belete me kote ba show ba spectacle akosera atrape kuna me Fali kote rumbo za penza te compare na Kofi Kofi alekio kote ba show bota la pena ba seben ya Kofi ba seben ya Kofi na ebite soki ezana seben oyo ya Fali oboko yako compare na nzembo neti ya selfie Papa Mobimba ebeta maiza ko beta meliami neti nguba kala awa toti ko mona ya kelke deza self banzembo na sika seben nini eleki banzembo mibale wana ya banzembo ni ya Fali eleki ba seben wana atukana mukuse na sala ka ba video ka mukuse na zoka nzoto mwa bien te yango ifo na arrêter deja wa na sala ka video moko lelo one ensemble en tout cas amusez-vous bien, moi et Zawana, tous ces pela. On ne vit qu'une seule fois, en tout cas, je vous aime trop. Et Zanganoko Yabana, à plus. Bye.